Alors, Bonnie, vous allez bien? Bien, la grâce à nous pas so parti là. Nous toujours dérangé mon pied, non, ça moi ba fièvre. Non, mon tout passe, vous toujours dérangé. Ma lili la kati na dengo sakana ngote, mais na koti kabino bongo te. Omoni ki moi absence nanga eza ebele na za vidéo ezokota déjà. Mais na makasi te ya aussi lisango tellement nzoto ezala bien te, mais lelo nzamba sali grâce na lamuki bien na kanisi bino na lobi pourquoi pas na sa pe vidéo na tout solo la quoi wande na passa pe journée nanga bana si ba ke classe bana nga bazotanga ata toza na confinement yanga bazotanga pour biso tozosala kala na confinement. Siko papa bango sami ba mena Mr. Way bakinde déjà musala ngana tikala ki tellement tout yoka bien te naza na ndaku ata na musala pe na osala te parce que nzoto eza vraiment bien te, mais Dieu fait grâce, nzamba sali grâce nazoka bien na muki lelo bien. Kota kivunga na kota ya moto na kota ya moto lobi na butu na vix na pakot PV Mr. Way en tout cas na masenga vix ndoto mobimba na namuki vraiment moi bien lelo na oki makasi batombo la caméra c'est que na oki moi bien yango na lingi passer pe journée muke na ngai na dans kata salle de bain na ngai na utola muka na brosser obviously na banda na laksebino pe moi skin ke na ngai atongo mukie na laksema ko ata na semaine na sala taboué pour mon somoni mikolo yo na négligé que moi mukie omoni mo ba elongi como ça moi ba tâche za muta mafuta nelongi na ndenge osaka tu omoni alaka omoni ndeti boye na za muta ba poil nelongi ba poil nanga oyo ebima awa na sala nini na sala yango waxing na epite waxing na français nini la crème épilatoire na si bobenga na français hair removal na bande ko salela yango erumela vraiment to mone boti lisusu ngalinga na ba pone longité erumela tiboye to na confinement ba shopping surtout ba salon ba kangi, mais na za copine na ngai to tanga na ye na secondaire aza ndeko na bisa ba ivoirien aza na salon na ye, mais aza okanga a mo zo travail na ndako po chose te tala ka madeso bana na tunaki ye aipisa kingai ke azosala na ko kende, mais tellement na okanto to bien te aza na bana na ndako na ko risquer te ke ndena oka bien te boye na ba grippe na banini na kinanda ka muninga esa bien te en tout cas na ndako na ozati na yoka bien 100%. Après ndena okende a otala nga wax nga awa wax nga nelungi wax nga ba eyeballs na nga ko mona ke ba eyeballs na ngai eboti penza. Il faut pena ba pona ba eyeballs na ngai il faut na kende ba bongisa ngo lisusu mutango asalaka muto asalaki ngai na sala ambre na eyeballs na ngai muto asala ngai ambre as fimo ya Nigeria azati aza mboka na bango akangami kuna naza sira normalement fa azonga na janvier, maintenant azongite pour fali nazonga po abongisa ba eyeballs na ngai na routine na nga na tongo ndenge nasalelaka pona nga ezala clair quoi na linga nga vraiment lokolo kwa po non nga ko madame na lanza mais pona nga ezala elongi na nga ezala bien mona na linga vraiment elongi na nga ezala toujours bien pona nga ezala propre teinture na nga ezala propre nzoto ezala propre na linga ngo vraiment makasi yango na sala effort elongi na nga na linga tâche te nelongi en tout cas so na tâche na kolo na kobotela ngo souci ozwa idée te so na tâche pas nelongi na botela ngo souci, donc il faut elongwa il faut ekende dans na kosala nyonso po ekende cause na linga elongi na ngeza na ba tâche te yango monique na sala la minga ta pona ba soko sana ba point elongi kosala la big gilette te et ça la ka et comme ça ka elongi makasi et puis comme ça ngo ba mbuma na etiko ba tâche wana izo sala mieux ça la crème épilatoire. Hair remover is ala bien, mais irumela te eboti lisusu so uza kwa nga ulinga ngo te mais waxing 2 mois 3 mois et dépendre ndenge half fast nzoto no ebota poil en tout cas irumbela
et ça le bon temps que obo sani yango pe nitinga na linga yango te na ozumete utalango et jenanga na linga yango te ni longinanga yeah, let's do it now number 3 okay moni oba masque nanga na salela lelo to salela oyo Pure Clair Detox Max to salela o lelo ya noir ça bien et bright ça longinanga. Oh, ils ont bien pensé et bright ils ont eu ba tache ça l'a vraiment bien yeah moi bien me qui a oh yo ils ont bien kirda ils ont bien au côté on a ça qui na yo obi manango soko saleli na butu kolongola moi ba minu ba moi ba biloko ebota na kati ba kati ba minu wana ba kati ba minu boy ils ont bien ils ont ça l'a bien vraiment que les kirda favorite pump nanga so ina pump myself like bath so impa mukona pemeza mukona ngai to sa pump day mkomo susu. I absolutely love it. Is that vraiment bien. Là bien maquillé si balukaka ango toujours nakata bath nga avala lala nazaka toujours na kitamba nanga. Bien sûr na suki na yo et atoza na suki te et bomba suki po olala suki était le maté c'est très so kanga suki nitinga na mesh po bana babima te nakanga toujours kitamba nanga et puis so naza atanaza na mesh te na suki maboko pona tia perruque likolo nakanga toujours kitamba la po ekitisa bana ko bana batele maté ça la propreté on a suki kufi mbangu pour ozola la bongo mutu polele ça qui tambala et ça là toujours hein? There Misha bon there we are all good to go. Focus. J'espère que vous m'en avez. I don't know why this camera is no focus. Oh, there we are. Okay, yangwana. Nataka pona atia moi posonangeza moi clair. N'utulamka. La masque là. Nazo essumer am ki like yam ki boy eza moto ya moto na zongo na tiango na longu après na longoli fungola ba pose bien on ngalobe de ifungola lokola hein poso ils font la poso pour receive yo okay voilà il focus okay banda on masque nanga was a detox donc et de how do you say in French or en français detox huh. Boye mba moto na semaine to be honest mais il a malanga ma moto na meka vraiment kosala ngo at least at that day fois as much as I want actually elle so to na lingi na ngai na otiango so yeah elle so na lingi na ngai na chana ngo mais to be honest Batant zala vraiment surtout côté na bas c'est le course le bimi aux attentes sur batant so yeah when I've been in I don't even know when I've been in ba pente aka elenge sala aka toujours bien tango ça toujours na le bako bosana kingo te kingo est très important tozonga na kingo tango ça maquillage na yo ato ça maquillage koko ça na kingo te tango tia poudre faut ça la toujours il faut ça la teint na yo il faut ça la bien et ça toujours et match na elongi fait match na kingo quoi
et puis omoni tant que âge tozo poussana déjà to comme déjà à trentaine tant tozo poussana déjà âge tozo poussana il faut que tu sais qu'il y a poso quoi tant déjà comme on y a déjà ba 30 ozo nga sous bébé te quoi tala kakato qui est déjà ba 40 et tala biso déjà donc bien ko look after poso na yo ozala toujours mona na toujours bébé ozo comprendre les atekia oza âge za poso no obima mukolo ya âge na yo ça la bien te ko look toujours kozala bébé to mona batebele o mona âge ouais son âge on se mate âge ne why because they look after the skin you know bon ta la skin na bango bien bon il faut ozala ka bébé bon te bébé bata Mr. Way il faut ozala ka bébé pour sa bébé au mona lo kwa mwa mke menzoka ekuru kara bengani ekuru kara kuru Tavenga kuru ba mona lo kwa mwa moboye otam susu ba 20 quelque te mais nzoka te so ni ata ba 30 na ndambo yo tabaleki na sima bengambe na sima tak mais au mona ka bébé ça fait du bien. N'habite moi français, bon côté. I look funny. Mais et bien d'accord. Et bien d'accord, on est comme ça quand. Nous on a back, on a Mr. Way na phone. Nous on a. Allô? Allô? Tout beau ça na kingote hein. Salaka kingo you ça c'est que le kanami d'accord c'est kabiete okay I think we're done here to see this here on a Amazon nous sommes qui on parle Amazon non mais quand il y en a on a assez si vous intéressez nous sommes qui on va 5 livres en cherté nous sommes qui on a Amazon na Amazon isa na Londres variété place ni surtout boot na ko lo ba c'était le kangamia moni elongi kangama vraiment na ko lo ba pas c'était moi na comme le quand ça sali c'est ça soupe là dans ça la double serum na tango yango so na auto soupe là mais ça là toujours bien na nzoto ma bokilo na pesa kingai Vicks oyo confort oyo et ça la rappelle bien après kinga na tsango na tsango na za boy matoi ya sima matoi no tango sima matoi attends la kingo merci maman Rose Lingi merci maman Rose Lingi for taking care of me thank you nana petit pas makasi te mais il faut na lia pour nommer la bakisi donc on a ça à moi maki nanga na ko lia presque journée mobimba na ça de maki na lia malé mbe so na appétit fungwami na lia on y a ça tout so petit fungwami na lia malé mbe ngali abongo na ko za tam na lie ndambu na tiki yango wana na kisa musana ngai na ina zongi lisusu na lia ngo ate ko malili na olia na ngai ano strange person na olia na ngai na za ngabonga za abongo na kena stali musana na tiki kubilo na bosa ana ya zona kote bilo na pesa na tika kwa mesa na bali sukolia nkana malili bongo eta non ate ok na sa maki ti na ti de maki na préféré na lia ngona sardine so na linga sardine ya sunflower na sale la ngo kaka na maki na linga na ka sardine na maki à part na maki na lia na pa sardine te mais ndeti boye na tsango na maki nanga ngoti so na lie boye
naolia kata musu na pokwa tolia na bana so na nyango za mwa kilo natia natia katikati ya cube onde sali na beti yango penza sali boye nayebi eza nango cup of tea ya bato nyonso tu te yoko osepela no nango te me epuis lebele te enobalelisa yango partout mafuta yango etoka natia nafunga kitu na nasala na boye normal na bande kosala liboso nasalela juice plastic nasala yango soki po esili pe sière naosalela yango naosalela yango shake nanga na ntongo milk soya mo bafruit nasalisi bitabe na strawberry bafraise nasi bobenga yango naonika yango ale yango wana ezala nini nanga kwa yango wana ezala ebilia nanga kwa ngana amto ba café na milana cappuccino na linga cappuccino so na yepa na yo welcome ngana cappuccino so na la cappuccino nga oyo na samba ngo na Aldi na Lidl ko bololoté eza moi bien so ça café na ngai ça moi c'est na tango ya café ça là toujours bien notre de le tout mais là on a exagéré moi qui notre 3 pour on a fait 2,5 normalement na ça la bonne notre secrété notre tango miel sucrali trop de minene quoi breakfast nga yo repoussani na sisi kolia repoussani na c'est bon manœuvre na sala des jours na solo na famille na raté nzoto banda sala vraiment bien te na profiter qui pe na catch up na bandeko na ngai petit sœur na ngai Edwige ito sola ernia surtout vraiment ya donc on m'a tapé 10 fois 20 fois to sola ka et puis tout le monde na presque ata 2 fois la semaine et ça li que ya za busy et ça peut venir ça tout nga penso to za malamte tout le monde nte tout ce temps pa ko catch up na phone camarade nga BBS Fuka to sola chaque jour to za ne mboka mo côté to za ne donc cité mo côté mais ya za na Coventry nga za na Londres c'est ça la que to sola na la semaine ata 2-3 fois la semaine ceux qui n'a za mi kwa na salité et tombé qui a kamwe le look dit normal fana sana musala ta kamwe na bengi fa to catch up to solo la peka ndezalaka to solo na ba oya yo na sana muto batabate belete na za ba camarade de belete mais ba oya ngai ya kati bazali to solo la bien camarade na to meli to sali vraiment 15 ans qui camaraderie to me makasi to betaka moi kati ndezalaka to solo la sala peka moi bien na koti na cuisine na ngina lamba sikoyo to komi déjà 14h52 fona que soit na classe kalaté oh 14h42 donc on bima kalaté mais notre biloko na slow cook notre kitsanga ta na D comme ça pour classe abana nanda ko za musikate
eza na se ya na session na tamboli mbangu tina ke na zonga aller retour donc na kosa ba 10 minutes donc kita moto vraiment na se ata na 1 pour biloko na tika na moto pour na bima na kizwa ba na classe après na zonga na bosani na na nini aubergine te na biloko na lamba na sombo aubergine na yo bakisango na sombo aubergine na dongo pour na lamba mikila na dongo na pourquoi pas na lamba na bino tellement bon passer journée na ngai eza bien au chocolat de bomona bien propre au chocolat na tsango na moto na kozwa awa na kati bilo na ngai na tse awa les restes na za céleri te na somba céleri to na obima et puis na somba oezo zanga bon pour l'instant quand ezalaka mikili zo en moi temps normalement fana tona moto banda kala mais chocolat les trop notre ail na ya paste yango yo tutango hapa moni bale na toksango na muscade na yango yo ona muscade muscade mwandambu kaka elimbisa musuni sans musuni moi bien en tout cas ngana musuni nanga nataka maite tuna toksa musuni na tango maite omona yana maite nataka musuni nanga maite na mona mai ezaka princesse mulai po e belisa musuni nangai musuni na lamba ngo sa mai ya na toksango sa mai yango moko ebota mai na ngwana nde isala po erume to mikila erumela makasi na moto baza donc ya bien penza ya grave te mais this will do to sukola on ka bien donc na zui yango yo na zui bele penza te na aubergine babi na ngai malili ya makasi libanda ndenga sakana ngoto na ki malili makasi grave babi na ba canadien babi na nga na la malili na Londres malili eza te bino na Canada beaucoup makati na degré nga vraiment na ko kate na ko vivre na mboka malili bonte babi que poto aso les na Canada bongo te ba bongo poto aso les na Canada donc biso awa malili eza na ko malili makasi bongo te poto na ki kokola to na ki jeune fille bon na ça c'était jeune na ça jeune mais to na ki vraiment mke à partir à âge ya 12 ans ba donc nga mantote na ko mona tamato c'est pas na komi que après près na ba temps le comme ba 28 ans 29 ans de suko pa malili donc mo ka malili to na ki vraiment makila moto monzo to penza za ki to na ki pa mo mke na ko ka mantote omona yo ka malili tenga te ezo yinda ndeni ce kana tika de tricot na nga naza bien nga ezo yinda sina ko mama bana ezo yinda na pona bote vraiment jeune ezo yinda la nga na sana nga fundate donc tana komo kola vraiment na komi 28 ans na komo tamana komo kasko na komo sentir malili tant na koma kana 30 ans nzoto lobi vraiment non komi ko abuser na ko kate don si nde na komi boye na komi na trentaine si nde na komi na ba 4 ba 30 ans boye en tout cas malili na kokango te ata mukete na kokango matina mikwa donc malili yana sote kota ngai donc na kokango tina mikwa donc là vraiment c'est protéger mutali boso ce que comme malili banzo ya da mutali boso ni ka manto na moi mutaza moi caractère na ba manto te jeune garçon na 15 ans moi na ngali boso to boxa 15 ans yeah après boxa 15 ans le 10 janvier à boxa 15 ans na koli sanza bossa grâce ba ba kola ya ni balé pe à boxa 12 ans année oyo. En tout cas, bah on va coller non comme ça nzambe mi balé année prochaine. Oh, année oyo. Au banda secondaire. Ah, si attends la 6e.
à la 6e à la secondaire année oyo vraiment bana bazokola makasi pour na mboko oyo posa na bana mike eza pasi surtout sozo sala mutata la bana kotobo tata nzamba ça grâce bana bakola mikozo kenya bana bakola ça là toujours bien ça a toujours bien makasi ngela olamba biloko na biso na tika ki on a moto na tika ki on a slow cook na tika ki on a D donc il a pas malembe po nazaki te nasali à peu près 30 minutes 40 minutes libanda mais na kuti lo eziki nango te me boti mind na lobaki na sabino mukie soki mukie te na tango maite mona boti moi soupu boti soupu yango moko na tango maite donc siko tozong sonsko na moto normal de tolambaka non na moto normal mais nde na lobaki liboso nazangaki céleri na autant somba on a shop de na autant like ça na kata céleri na ngana oh benga ngusine ma talanta aubergine yango yo na kata aubergine na mwa minene to boka mpeka na moto de tango donc aubergine na kati hein balona kaka po esangana non okay to move on go na school dans la bien comme ils ont dans moi mini normalement bon na ko sont bon na marché il y a bien mais comme mali ya makasi na pina tano ki côté ba marché côté à moi musikate dans la sombre kaka na bandi na biso mais ça va minga oyo ya ni mpoani steam donc notre bal ngala lo ba français bino bonganga na français moi je parle français pas mal mais j'essaye mais na te parce que non le français pour Macron alors lukangaya Macron a si non blague à part français nga vraiment français na yo kaka sur 100% na yo kaka 95 tout ça liboso na lokasa 98 mais mon na kenda ta bando qui est France au moins na ba français ba noir na comprendre pas très bien 199 mais il y a mindele na comprendre que mindele bête en français ma bien what you what yeah français ya ba noir na yo kaka 95% il y a ba mindele ndé ils ont vraiment makasa mindele ba français I mean na yo kango 95 tout ça 95 il y a ba noir